Un rôle normalement n'a pas eu à m'outouter, mais en tout cas, elle est tellement gentille. Quand il y a des problèmes, ça te blanc, banda. Na banda li solo ba tumusu ba okuta mona tongo. Oye azangi azangi. Allô ma chérie, Zana kota Manuela en même temps, hein, poto solo la mbala moko s'il te plaît. Zana kota Manuela. Voilà. Oui, Manuela, na kote o conférence mbalamo étant donné que vous avez un problème côté na yo. Po yo kaka makamu mbalamo parce que le même téléphone na bengo na benga pe batu mususu hein. Na préféré na tayo na conférence. Nande ko na biso ya mwasi o ya ninga o loba poké donc na tcho na haut parleur. Batu pe ba holanda biso ko iko lobela bango parce que nga pe ba bloqué nga ba moi ba partage ba bloqué par rapport ya live ali boso donc ba bloqué nga muke. Mais na koti live, na koti. Non, non, live, il fallait tous ces dossiers à l'ibosso tout bandakiti. Hein? Ok. Azoyo Kayope, très bien. Azoyo Kayope, Bozana est en ligne. Natie conférence. Poto Sola bien. Ok. Voilà. Bon. Eh, Nzambe. Eh, Natia qui en attente, bordel. Eh, Manuela, tita on a no boye. Natia qui m'en a moins sabato en attente. Donc voilà, Natia Binonia Sosko conférence et Koti, Manuela, Oyokin de Konabiso à moi si donc, Bokozala Binomi Bale, Napo kwa lelo. Parce que Baloba ka vérité, moussou se bombami, tope sa batou opportunité, te po Baloba. Eza te kaye na kanda tout nani, non. Eza regrepe en même temps, a fait, a lingite ke batou bako ya na même libulu lokola ye. Hein, Manuela? Tang a yora ki li solo na yo, a yoka li solo na ngayi, a yi li solo na ngakouta avanda ki kalme a lobi te li kamute. Donc, Natala nanu. Tant a yo ki lisu lisolo nonga na kote abite blandi ninga ifona luba. Na zoti abino na o parler, to banda ko solo la neti mikolo, to ye bandenge nini, li kamuni to ye li na internet, ma chérie. Ok. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Sako. Bonsoir. En tout cas, de konabiso ya moi si na kopeso boye en fait ça juste pour informer bino nazana Manuela kitoko na zape na de konabiso ya moi si en fait en privé mais mutuo ya ko s'adresser ne na poko alelo akoye ba ki elle ba uta wapi vina bango eleka ndenge ninu voilà ya ona ebisi bino ke Manuela kitoko elle est en ligne de konabiso pe ya moi si azon en ligne. Parce que tu as dit que tu as la que tu as dit que non, peu importe le nombre de personnes, on va entrer, tu as dit que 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 tu as yebi que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que s'il te plaît ma chérie. Merci Blandine Osako. Mamoni Moussala Kitoko. Bonsoir, ma batunion so Bolandara Manuela Kitoko Nabino. Donc, Bomona Kin de Ko Blandine, Auteko Yambanga, Nakatia Life Naye. To solo la ki ma solo, o etali to solo kaka vérité, rien que la vérité. Bonsoir, ma vérité, o et ko le kanakatia life to salaki. Donc, explication pour Nanga Manuela et Souka Kiwana na life wana. Nga Manuela kitoko kaka nde blandi na lobi, rando ezongi. Shime nikela, ifo obima. Tika ko bata manasima ya batu, muta ko kote lo azate. Muta ko bata manasima, nota ya ko bunde lo ndenga Manuela na bunde la yo azate. Alor, esi na lakisa yo koloba, oso tambo yo ngulumi, otambo lo komi ko bima yo moko na kamera, Chimen, yo il faut bimanga Manuela na koya lobby. Yo il faut ya na internet, yo faut ko sala rando. Donc bandino sa ko na ba kanda fi o yo na ibisi yo pour ça ko lion e ba trois ba Chimen. Wa ba jara ba totango simbe na maboko o soaye mino o beto zo soa soaye. Veut dire que kanda ona za ngo ya Chimen. Chimen ko na ko joyo na maboko mama de na zo la kayo. Na ebisio, fona zana mouta si miro ba lousi, eh. Na mwana no tia ka ba stu
rose le roi ndoki na oya o finga lobby merci na roque calme ko lobby na koya. Merci beaucoup Manuela Kitoko. Merci balobi motema bata John Sambi. Pesa John Sambi bambote sika zali. Donc vraiment na ndenge tokota ki live ya mukola lelo na ndenga lokuta ya chimène a traité mobali na yo, molongani na yo, confident na yo. A traité le kwa moyibi, mais vérité zali, vérité la lakate. Baye koloba, vérité, pas maman abiso, maman générale Océane en tout cas. Alali, pour vérité déjà, zala ki zala ki clair. Au moins la ke histoire na bango zala ki de a faux, ba makam na bango nyoso eza faux. Donc Manuela ya kaka na vérité, rien que la vérité, donc il déjà ko yina vérité que Urbain Moïbi, Urbain Makate Lemba Moïbi, Makole Lemba, vie kale soa moudinda. Tala ka mobala chimène, tala blandi na bombe énergie, bazana bombe énergie, bombe énergie, invité na ngai spécial ya lelo parce que na linga ki na loupé été, il fallait na zoyer. Bon mwana boza en ligne bino mi balé soko lingo intervenir akoyoko yo pe okoyoka ye na te bino mi balé na haut parleur. Na bana ma confidente. Avant de konanga loba na ka lelo ko suka. Urbain. Non, fin, non, Urbain. Ma kata ya tata na yo o e pola na cimetière, et bi bemba bankusu o e pola na cimetière a tata na yo. Po soa tata na yo e koma kuir, li bolo a mama na yo Urbain. Ma kata tata na o ya koufa na cimetière, donc, pour moi, la ke niveau ma bese koti chimen. Li bolo a mama na oa zana ki chasa koufa, o yo ki. Donc, veut dire que on a zéro n'ango yango, on a des konanga lobana. Ok, bonsoir, on a des konabiso ya moi si. Bonsoir à toi, ma chérie. Désolé pour n'arrêter, ma kamuyo yebi, faina ya bamanuela pour éclaircir situation. Ya ma kamuna bango ya 400 euros. Mais yo na minute on a l'ambi, na yambi yo en exclusivité. On va parler de tout sauf rien. Na ko lo balinga la facilité, ce le petit linga la facilité que na nenga douceur. Nazo beto sko eloko na beto na minute ezali rando sur rando. Po makambe fongwami, ba porte fongwami. To prometa ki mutu oyo ozane na problème, chimène ki ala ke, il fallait za la juste, ayoka kite. Ndeko na ngai ya mwasi, esko kokiki koyebisanga ndenge boyebana na chimène s'il te plaît. Yebisa biso. Omoni avant la banda, na lobanan bouge. Loba mo avant. Omoni fi wana, omoni fi wana chimène. Bo chimène a mouto la trafic. Oye azo kota rondo. Oye azo sala bo chimène. Nana yedi yo. Moutou naza nango nana tika nan jamais koza ba problème na batou chimène na tambo nana batou ibele. Problème nana izande yo po zando ki oza mitoman. Oye mboma. Batou to tambo nana bango ka ba problème. Ki songi songi. Bando ki. Mi bali. Yo ka bongo chimène na yedi nde yo. Na tinde la ba voice chimène. Oza nango naza nango. Oza kona ko tinde lo. Continue koloba ma chérie na se soulager vite fait. O salaka neti oyokate oyokaki. Na komelo na chimène keba o vanda nien ozoloba te chimène me ko finga na ba faux compte money ba faux compte na wana chimène bimisa bango jone rien na foutre na banga kote chimène o cause tala na sima caméra o nga chimène kiana na banga ka mutute chimène nga na ko bangote. Na banga kayo te chimène nga na zela ka uyo mo oya epana nga na sipelisa yo to sepela oza makasi obeti nga chimène j'en ai rien ma foutre chimène la kisa nga cimetière ya bato uyo boma deja na Paris demi sila nga cimetière ya bato chimène oboma deja la kisa nga mutu moko obeta na Paris chimène tu as deja tapé qui toi. Tu as déjà tapé qui depuis na vandana yo tu as déjà tapé qui ce qui na moni mutu moko o te chimène na beta nga chimène na kubango mais na kubango te. On a dit que la live sonne en d'accord n'a pas. Nazan n'a dit l'eau qu'on a eu à en d'accord n'a pas photo n'a eu mon colossum n'a pas boutu chimène. Mon colossum n'a pas boutu n'a pas boutu n'a pas boutu n'a pas boutu en goutu d'ilo. Y'a pas oh non, ma copine boye chimène Nazan n'a dit l'eau qu'on a en d'accord n'a pas relevé n'a pas eu. Babilo qu'on a eu un souci à caf eza. Babilo qu'on a eu des baplaça warren eza. Donc chimène n'a pas eu la vérité dada. Ok, n'a pas nulle part. Na ye pona loba verite na bimisa lukuta na yonde ozala nango. Po truke batu bele. Ozo salaka o ma kopine. O mwana nangayi. O ndeko nangayi. Manuela na moni yo kote na pardon ma chérie. Na moni Manuela.
Côté non exact ton Oui. poste, au bois kango s'il te plaît ma chérie, nami on a eu hein, poto kende ma solo Namo kitoko. nezi, au moins on a mis un coup de nos Ah, populaires. nzamba zo lokumu vraiment na sepeli makasi en tout cas. Ndeko na ngai, ntango zo lo baboye boye, to kende mbangu. Na circonstance nini na ba position nini, na condition Osako, nini, nga osala na ye sa, omo nga relation si na wana, chimène. na kolo ba foti ya pati. Foti ya pati bi lokota lokota ya Kote pati. ya nani? Lokota lokota ya Ah, pati. Bambi Mbuma. Lokota lokota ya pati Barbie pati Eh, pati ça za part, moli parti misala. Barbie. Bi Ah, lokota d'accord. lokota. Omo ni ngane na zabwe. Na ye ba fiyo na 2012. Na vanda na ngane na zo tambola na master ya pati. Na o tambola na master pati nga pati toa ba master te. Master ya pati a meme ni nga shimene. Talaka deja ni niveau ya kindoki ya fiango. Mwoto wa meme la nga ye alukele na sinaba problem. Aye ote na na kopi na nga toza kabia a meme ni nga shimene. Ko vanda na shimene. Wane ezalaka na nini shimene. ni ma chéri? Ezalaka na mbula nini? 2002. Na 2002. 2002. Manuel Ozoyoka, Laisse-moi 2002, hein? Merci beaucoup. Bon, qu'elle en a bon au côté na yo, s'il te plaît. Banzela, tout bandeau de temps, la chimène, Banzela, Nzela, Hein, Nzela, Manuel Nzela, Oyoki? Wana Aza, Nazo sa partage. Problème D. Wana Aza na Camille. Wana Yeba Chimène na Camille. Wana Ware Aza na famille d'accueil. Camille Azalaka na âge ni une époque ou na période ou Oh, na Camille, année avec ou moi, mon qui? Azaki bébé. Azaki bébé. Camille bébé, Warren et pas dans une délai. bébé ou ya Il faut que bébé. vous allez. Bébé, penza, bébé, ya bébé. Chimène a yé la biso na Camille. Biso tozo tambola na Camille. Tozo kene banzela na Camille. Parce que mon nga osako, mon nga babé ya Chimène, andima le passé na été. Nga na ko wanga na le passé na ngate. Le passé, za le passé. Ou comprendre? Le passé, za le passé. Chimène a na le passé ma bé, aya oko sabatouté. Tu comprends? Biso to tamo na chimène tozo yenga yenga na banzi. La to kende bo chimène mouto ale la boîte loko la chimène a zate. Mouto ale la ambiance loko la chimène a zate. Asundo la ni mwana ya ambiance. Biso wana bana to pe sepa ba paron ba boko la. Me ye chimène na mwana. Sakana. Camille. Ndo mona Camille boy. Sakana. To kende boy Camille. To zonga boy na Camille. To kende kuna na Camille. To bandi ko tambole, to tambole, to tambole, omoni ka mouto ali mwen. A luki, luki ba problem, ali mwen. Ote, nga ye, ba fi wana baza bandoki. Na ko tambola sou na bangote, bazo be se la nga vi, nga na ke luka vi na nga. Osako, oke na o mama, o lobi to bandoki, biso ki to tiki okende di. Ko zonga a ye ko zonge la nga ye. Ye moko an, osako, na denga ye. Lokolo ye mwen na 2002. Tanga ke na kotambola ne pas ko na zala na bana boni azala ki na ware na kami me ware na zala ki e pa mendele azala ki place na famille d'accueil Il y a mon toiseau finga batou oh non yo mwana na ona ba social so ki social mais bongo chimie yo mwana ware na kola wapi ware na kola akola wapi chimene tu n'as pas le droit de venir insulter les gens oh non toi ton enfant chimene yo ware na kola na mendele Chimène, à Colana Mindele na yote, nga tozo tambola na yote zana Camille. O bose ni mkolo to bongi sa Camille Chimène, to kendo récupérer Camille na soki na commissariat Porte de Lila. Oh! Hein? Oh, Chimène boni boiko? Chimène boni! Hein? To tika Camille, Camille ye moko abimaki, ake na balabala, batu moko ba pason ba retrouver Camille ba memye na commissariat. Ba linga ki ba boto la ye Camille. Po nanini, to tika ki Camille poto ke sa ambiance. Chimène, totika kami poto ke sa ambiance au sako. Totiki mwana mwana tokendo récupérer na commissariat. Ya porte de lila. Chimène, nga, omoni yo chimène enregistra kabatu. Nga naza machine enregistreuse. N'enregistra kama kam tu na mtu na nga. Tozo tambola na ye. A moni ke a e komi cho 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 cho. De ba retrouva ki mwana na commissariat. Komi ote, nga, fna kende nanter, boi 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 lo. Kona pa, zadi na besoin récupérer waren. Nge, a kamata makolo na ye, Nantes. Akina Nantes. Ko zonga zonge lang biso, na 2005, osako, baje na ye, kwenda futuka. O ma kopine, nga soki na kenda ki, batu basala ki boy, batu aloba ki boy, na zonge, nga po, nga omoni vina nga ye, na asu na ta batu te, na asu atapa master te, nga, na bongi, nga boy. A zonge langa, kravu. Wana pe ware na zati. Kaka, kani.
Ah, chimène. Mais yo za na bana mi bali meto mona ko kaka nakani. Ote, Warren Koutoufona récupéré yé pa assistante sociale, boy, na yé bité na ko sala ndenge nini, chimène. Obosani, chimène, tovandi na yo. Tovandi na yo, wananga na zo vanana kopine nanga. Omoni kopine wa meme langa chimène. Nazana ye. Koyaka chimène aye ayo bimana kopine o ameme langa ye. Ayo bimana mopali ya kopine o ameme langa ye. Jesse. On attendait lui tout à l'heure. Aïe, Kobimana Jesse, mobile à Master Naye. Oh! Ce qui n'a pas de ça, Mokili Eza. Aïe, Kobimana Jesse, il est soi-disant, il a boulaté. Oh, bino ba boula. Oh, bino ba bimana, mibale a batu. Abimin, kopin wana bas no lape sou teti lelo. Aïe, Kobimana, mobile à Kobina Bisso. Oh, tenga nazu mobile à vina nganaka, yé. Kopi nanga ta siliki, da bebani, ake kwa, chimène a tikali. Po chimène depuis na yeba, divisé pour mieux régner au sako. Chimène a kokakate boza la 3. Iye soki boza 3 et simba kate. Wane za solo. Yango koma kuyi nanga ba kumbwa batu. Wane ya solo. Omoni Manuela, chimène soki boza 3 et ko simba ata mokete. Chimène fo boza la kabino mi bale. Soki avant de commettre trois orbando lokaka ba problème a divisé nga copine nga wana Dieu merci tozala na etilelo a louke nga ba problème na copine wana o copine nga boy wana kapo na mobali a récupéré ka DC tala pe marque ya DC à mettre 10 les bras les 20. Je suis pardon vieux nga wa mutu nga mais 1 mètre 10 les bras levés tala pe marque ya DC. Si men a kamati mobali a batu enga ye enga Jesse copine nga tomboki ake. Kotikali na chimène. Kotikala na chimène basali soki deux semaines, soki trois semaines na Jesse nga kanisi loko la zui mobali ya copine. C'est que dans vanda. Ba ko vanda. Po za na bongo soki mo zui mobali ya master na yo et bonga bo vanda. Ngambe. Jesse basali soki trois semaines et simbite a Monica master ya Jesse. Master ya Jesse pure master Jesse ba kola na ye mettre paille. Si men onga foka mettre paille. Eh? Mais au longue d'essayer comme mettre paille ah. Oh tenga foka mettre paille. Mettre paille azo te sanga ba 10 euros. Mettre paille azo sombi la bana pa McDo. Eh? Si men. Bona McDo lingo bi mana mettre paille. Bona McDo. Yo si. Et McDo ya 6 euros to McDo ya 4,50 €. McDo ya 4 euros. C'est pas possible. Ye mutazo le bakaza mutamonga kola na vie ya bien. McDo ya 4 euros, chimène, tu es tembé na meme le mètre paille, azana eka na evri, a telengana ka na evri place au tikaye, a bougeate. Na ma lox na e na ma kambou na e nyos, a bougeate. Chimène, tu es tembé na meme le mètre paille. Chimène na ko meme le mètre paille. Na lingina zonga mwa mouke, ma chérie. Na Nantes, Moussala Chimène est à la canine parce que Esika qui boule na ye bimaki international qui bondouma na ye na vine mobimba. Alongwa ki na Paris a kene Nantes ko sala nini ti akoma ko sala ko sa musanjo to nina. Na Nantes, Moussala Chimène est à qui peintre. Eza nini? Peintre. Oh! Azala non, ni na benze ba ko te na ko nini pedi unanda ku yepe musane ya mwana. Chimène a la combinaison ya bleu. Au moins une combinaison ya bleu. Oui, il y a ba peintre, oui. Voilà. Ba pato ba pakola ba couleur na kati ya banda kwa batu. Bon, ça ba peinture na banda kwa batu. Chimène a zaki peintre. À part peintre, azala ki danseuse na groupe moko ya Nantes kuna. Photo moko na mona ki on internet ba tia ki na Gibson, soki Gibson soki nani. Nde azala ki danseuse na Nantes. Orchestre, na orchestre basala ki na Nantes, soki nini. Kombimana mibale ya batu na Nantes. Ko luke la bafi ya Nantes ba problème. Ko finga bafi ya Nantes. Ko kreye ba problème na Nantes. Azala ki danseuse, mousala ou na yebi chimène asala na vie, peintre na danseuse. Peintre na danseuse. Donc, chimène, soki na kosi, bi, nga, omoni chimène, na okena ou na ba preuve. Soki na zo kosa chimène, bimisa ata bulletin moko. Koke falsifié te. Bimi sa ta bulletin moko ya ane oyo sala. Nga na ebi ke yo oza ki peintre. Ko longwa peintre oza ki danseuse chimène. Oza la ki danseuse. Donc, or ozo yo finga batu chimène. Attention.
pour la pile qui s'acquio. Depuis 2012, nazo yepso chimène kebana mouto abatami. Kebana mouto abatami chimène. Ozoana zo bate, pour la loupe nga izande education na nga wesali ke nana tante na ya ofinga yo mena minuto lelo oleki si donc nazo ya na nko na koya na nko bat ba ye ba place uta yo soi disant star mille fois star chimen mille fois star azaki danseuse alongo ki ndomba ta to vande kuna abimina met abimina jesse abimina maître pai abimina ba musutu kaka ye chimena changea mibali tous les 3 semaines Trois semaines. On a une année à peu près. On a 2004-2005 au Azongelanga. 2004-2005 au Azongelanga. Ma copine, n'est qu'à Zalaka, era psycho, et yo salaké, ayobé la maladie. Ayobé la maladie tuberculose, ou yo chimène, non, au fil de la bateau, et la tuberculose, ah ouais, mais yo mon bébé, tuberculose chimène. Aye kobe la tuberculose na kati anda ko chimene bembe na yo obiso toto kendo sala ba tete poto ye baso ki toa nangote. Aye kobe le la biso tuberculose na kati anda ko. Pardon, monsieur. Merci beaucoup. Pardon, ma chérie, pardon. Na lingi na informe na bato nyonso oyo bazo landa biso ero na 3h du matin. Boza na facete ya ko partager vidéo, s'il vous plaît. Ah oui, ça polémique, ils ont vérité sur vérité, le passé ya chimène. Vinaye makamunini, et les cana vinaye, kala. Oh, le lor, c'est la batou vanta, maman, le pang ou maman pavillon. Bato baninga blanino, sako baninga manuela kitoko. Boyebi ke rende fongwami. Mais ce qui rende fongwami, les anais a pièce contre pièce. Ya mwano monike to. Kote si déjà moutalibo, so poto fongola. Ou, babé, on est ouverti de rideau, hein, ma chérie. To fongo li rido. Bo yoka, mato na bine fongwama. Bo partaje po na bato ba wala la te eko interese bangope. Paske mouto atu ba abani nga mbeli. Aku faka na mbeli. Sa se passe comme ça. Na monde réel. Na tu nyo lisu moutou na boye nde konanga mwasi. Chimène akenda Nantes. Qu'est-ce qui a poussé Chimène à Isong à Paris? Et le connu n'est le cas qui n'a Nantes. Oh, Chimène a tika bilamba, nyo so yanzo to na eba sa pati tout na katanda. Wana kuto sako eza après. Bon na yeb so Chimène a bete langa ba épisode de Belé na vie. Wana kuto après. Oh, a l'ouwa ki Nantes. Na tour wana, eur a yaki, eur a belé malade na yé. Abele tuberculose à côté hôpital biso to tikali na kami. Luka solution a kami to benga famille a dede. On a zo loba, nana ton kosate, hein? Vraiment ma mondele na zana respect pour nabino. Mais moi nana bino a leki si fona loba vérité. Wana mama a dede na boloko. Na semi liberté. Mama a dede a mama a dede zali la... mama mondele. Wana mama mundele, oui. Azana semi liberté. Na bout na journée abimakana a tete kana château rouge, na boutou, a kila la na prison. Donc mama dede ye a nde alela kami. To benga bande kwa dede ba yaozwa kami babouya na bango balubi mwana na biso te. Nde na ye kouye ba makambu no, bat bazaki o loba kami mwana dede te boui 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 boui. Tobenga bango kete Chimène aza na hôpital. Boya ko récupérer Camille parce que Chimène aza na hôpital. Balobi toko zwa ete mwana na biso te. Osako, nana ton ko satin, baza. Mm-hmm. Baza. O balobi na biso te kaka ndenge kindaki. Ko zala wana mwana Chimène a yobima na hôpital azwi Camille nde azongi lisusu Nantes. Oh. Natika la souko mona, Chimène, te. Mm-hmm. Wana 2005, hein? Naba 2005, ba ne 2005. Oh, 2008, nga nazan à Paris. Oui. Hein? Chimène a zongé de Paris, mais pourquoi bon na Chimène en 2005? Na 2005, wana oui. Omoni ye, ali mwana ye moko. Akenda ka ye moko. Akenda na ye moko na malembe na ye naka kabuna ye. Pardon, ma chérie, excusez nga. Naza ko expliquer bato nyon so bazola na biso bino bo la sanga formation ya ko poser mutu question te bo la sanga formation e ani na ko iko répondre to na ko kata mutu lobate awe ezali ke tangu nde ko azoloba
ngape na zo tourna pona nini to comprendre ngai na bino makamu nini a ekolobela biso ezali musala na biso ba journaliste ba chroniqueuse na ba komonyo so bino bofinga biso na mokili ngana na bagage intellectuel tango to yoki maloba ya malamu te oyo to comprendre te il faut to tourna ndeko ayeba. S'il vous plaît, arrêtez à Oloba. Moi, ma chérie, est-ce que n'a pas Maloba? Dans le cas, au contraire, je tourne à la question bien. Il faut comprendre que c'est historique. Historique, il faut que tu aies un temps pour la canaba ninga. Voilà. Parce qu'on a Oloba, il faut que tu aies un temps pour la canaba ninga. Ce qui a limoué, il y a un problème, il y a un finger, il y a un n'importe quoi. Na 2005, il y a un heure à qui? Yé moko, na bengi, na, donc, tozwa li kambute, ake yé moko, blandine. A zonge langa soki na ba 2008, nga na zo vanda na Paris. Oh, omoni, eh, boye, bat baluke, baluba ki boye, bat baluba, kaka bongo, nga na lobe, ah, ma kopi, neza nan wo grave te, hein? C'est pas grave. Wana na yoki deja zo tonga, nga mena lobe, zan nan wo grave te. Aye, wana a zonge langa, na Warren, na Kami, na mwana ya fonfon, mm-hmm. Ou ya liposo. Excusez-moi, ma chérie. Fanfan Otoloba, Fanfan Bota ou Rasta Congo, c'est ça? Rasta Congo. Oyo, moi, nanaye Warren. Te, Warren Yalibousso. Chikami, ya deuxième. Wana zonge la bisona, moi, na Yalibousso, ya Fanfan. Chimène, azana bana combien de Otoloba? Aza, unga na tika, chimène, bana 4. N'époque, non. Na vanda, or na tika, chimène, bana 4. Era yelanga na na Saint-Denis azalaki na bana 3 ayelinga kama sula bakindoki kama sula bakindoki o bandoki boy o bandoki na nalubi yango sio ya mona ka bandoki partout tokenda na ye tokenda to fête anniversaire na ngaye avant une semaine nanga akolongwa na ya longwa kuna na 2008 akeli susu non take finganga lisusu onga ndoki onga boy onga mutwa kisi onga boy na lebi a eza nango crafté na to fido na ko récupérer na nga ye di susu te ndenge pe akete nga na ye to silani osa ko na jura ki fi wana na ko lobisé souté na vinanga a luke nga ba problème na parti a tinga na parti to kota guerre na 2008 nzamba zo yo kanga façon nga na parti to finga mapo na chimène osa ko ko ye bati na lingi na tuna na mingi na tuno moto na moko. Entre yo pati na chimène. Yo na pati boye banaka avant chimène ou après relation ya pati na chimène. Non. Nga na yeba pati avant chimène. Minga er na zomona pati na zomone na chimène te. D'accord. Na ye komo na pati na chimène na ba 2002. Nde na yebi ke pati atambola na fimo ko chimène. Nga na zaki omona baroka, omoni nga chimène, na zaki omone ka na ba la nganda. Er tozo bima na Paris. Bonga na pati tozo ki oswa na bisouti. Me na zo mona bango ba fioti fioti. Nde nge chimène mukala ya pati. Pour comprendre. Nde nge bazo bina bango ba le pati. Ba le pati. Ba le pati. Le pati. Nde na zo mona chimène men non solisa ete. Na okipe ete. Poto swa na biso te moni kande zala kapio bimi bamsus babimi bozo kitanete ti baya ko memelanga ye basala erreur basala erreur po chimena za erreur moko vraiment na regretta ka ti lelo na ibiti fi wana po na nini na lobi sei na vinanga erreur nini oh na sala erreur po afi po aza mauvaise. Elle est mauvaise au sako ti o ti na moni ti na zo kende po ya sou kande era zonge langa nde na dernier ngonga po okutu asinga na lobaki na kolobi c'était wana na ba 2008 na vanda na ngakimia na zokipete na lobisa kaite na tanga kombo na eta tanga kombo na ngate na longwe sandeni na ye ko vanda siko na Evry ko vanda na Evry mama na ngaza na restaurant na Evry to fungula restaurant na Evry wana ani Fumo, wana ba 2000 10 11. OK. Ba 2011 même, ba 2011. Pour ngana chimène to yo beba na ba 2012, ba 2011. Mama na ngaza na restaurant na Evry au Sako. Kolongwa na ngana longwa musala. Hein? Kolongwa na ngana longwa musala na uti musala. Pour ngana zala ki songa na longwa musala na leki na restaurant na ye kota la mer ndenge restaurant ezo kende ndenge makambo eza tout. Na longwa restaurant jour moko na uta musala na zoya na restaurant boye na yokuta chimène na yokuta bana mo balali na sa mesa
Orobi, pardon, Bandela, s'il vous plaît. Na lobi ya na uta musala na ye na restaurant na ye kukuta bana balali na sa mesa. Oh na tuni mama me oba na ya nani o te siko chimene ngana na moniete na monika bana na mbala mona reconnaître Camille na lobi on me o Camille mama mbala moko po ayebi na seke na lingi suma kambo wa chimente aye o te chimene na za awa auti nante balokele ba problème na Nantes kuna pa ba fi a Nantes donc azala ki obligé a longwa Nantes aza awa o bana na ye aye kuluka ona lubi mama na lingi nanga omoni chimene mama ozo finga libola mama na ye chimene na oye biso libola mama na oyo moko po omoni soki mama wana te chimene menga na zwa yote menga na zwa yote pona iba ki deja koza ndoki mama mutwa force nga osako jowana na moni chimene na lubi o chimene yona bana ndini ote makopa na longwe nan bafi ya nan ba liboma baza jalouse nanga na leki bango boy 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 bao salanga jalousie bazo lobanga na pimana mipali na bango je toujours ma copine omoninga na suna taba copine te nde kaka azalaka osako na lubi za ango grave te hein ango grave te minga na ko solisa soufi ote ozola la wapi. Ote kendo tikanga osako na démarrer pe voiture na zuena bana na démarrer voiture na ketike na hôtel social. Na sala ki na bana. Olingolo belanga na mukola lelo na butu ya lelo ke chimene bato bande ko héberger zande hôtel social 115. Yemo na poto ya tongo ana mukanda bana 4. No hôtel social 115. C'est ça? Et bon, on sait que ceux qui n'ont pas aussi, ceux qui ont été en train de jouer les photos, il y a hôtel, il y a une place à Zaki Kola. Il y a un hôtel qui a joué les photos. Merci. Il y a un vrai kakakuna. Chimène, toi-même, tu sais, na ke jour, premier jour, na ke tike na hôtel. Deuxième jour, na ke tike na hôtel. On sait qu'on a compris. Ceux qui ont été en train de jouer restaurant, Chimène a joué combat. Chimène a joué servir bato na lobi. Oh! Mais oui, comme ma camouni ni boy, na tout ni maman, mais comme ni ni ote, talaka kazo edenga, et tout, à lobby, ayaka edenga, donc vraiment yo kele mawazo e kaka, nandap. Pour azo rendre nga service, ata yo moko sako, moutou azo ya ko ede maman na yon a restaurant, azo servir ba client, azo kumba, donc elle est là, elle balaye, elle fait la vaisselle, au sako. Na lobby ni, ah, ma copine, eh, lokola, azo fala bongo. Peut-être à changer. Nazoye kaka, nanda. Chimène, moi quand je suis venue te chercher chez toi, à l'hôtel là où tu étais avec tes quatre enfants là, Chimène, ça n'est oye bisanga ko yake kaka po ya ko finga li susu. Na ye na zue na bana quatre, to ye nanda. Wana to ye nanda ko na nga moko osa ko naka na deux chambres salon. Nga moko nda deja na bana nanda. Mais na zue Chimène bana quatre to vandi. Na kanisi mutu wangu a changé osako, mais mutu wangu a changé te. Mutu wangu a changé te. Soki azui petite sœur nanga bandi ko tonga nga pa petite sœur. Mais abosani ke petite sœur nanga eza makila nanga osako. Erazo tonga nga petite sœur omeme nanga masolo. Oye nanga masolo. Petite sœur azo bete nanga ba masolo, azo bete nanga ba masolo. Chime na komi princesse na kati a restaurant. Mobali a lekate ya ye. Mobali a lekate ya ye. Chime. Mobali a le kate chimène. Wana kuto oko sa te. Po soki oko si na ko bimi. Se lo baka bebali ango baza na basi na bango chimène. Mobali a le kate za na nenga na nenga banganda. To na nenga kinduma ne ya utambo la na batrotua. Na ndenke soki amoni ka mobali abali. Soki amoni mobali landi mardi akumi ya obala. Nga nazwi mobali. Mobali ako kipe nga. Mobali boye. Nga nazo tala na nga. On comprend, na lobi na okipe na nga yete na otala, chimène. Yo, chimène yo. O posali mokolo chimène o tikanga na zo benga yo chimène oza wapi. O mako pande na zabo e na zana nzela Paris, na zo kendo sala nini me aye baki teke na tiaki portable na ye na babi na ngu nini. Na localisation. Écoute. Na localiser. Ah, localisation. Na tiaki portable na ye ya ye nanga yzala ki connecté. Nata la localisation à Chimène à Zalaki na park na se andap. Oh. Chimène. Na park na yo, ya lobi a ke Belgique. Eh, ya lobi nanga kaza na Paris, mais hôtel et localisation moutouaza na park na se andap. Et pourquoi kosa ki yo? Ben razongi na lobi Chimène. Mais parce que Zalaki na mbali na yeba lala ki na voiture. Mbali yango nani?
Mobali na eba zlala ke alala ke na kati ya voiture pa mwishu men limbi sanga. So, na loba ki na otanga kombo na ete mezye o limbi sanga na minuto eko bima. Donc, et ça, c'est l'autre. Au coup, va bêter de toute façon, il a le passé, na yo, moi, c'est n'ayant comprendre. Kaka Bibi, à les eaux. Nani? Congolais à Braza. Bibi. Oh, viens à Bissau Bibi, à les eaux, à Congo à Braza. Et à Congo à Braza. Oh. Bibi, à les eaux, chimène mène à Lala, qui yo, na parc. En bas de la maison. Mais yo, zoko, sanga, ozan, andi la Paris. Manuela a zappé en ligne. Manuela qui toque, ce qui moi motuna ezali, tant on a zappé intervenir, on peut intervenir. Soit moi motuna ezali, roi kotuna, parce que azali invité à ngaïna yo en tout cas. Ozola na biso très bien, Manuela. Landi na ola na qui toque, on a na olinga na kota na makambo, de kona biso azolo, ba na oste pila na moko na zo télécharger on a motu, hein. D'accord. Na a confirmation na part nos potes aux autres qui est vraiment espace. Yo moni ba tout temps on va aux autres malobate. Ceux qui ont des connards sont allés les camoufler ba na comprendre que ba tu vas comprendre sens n'angote parce que Chimène aza kolo enregistrement Chimène aza kolo ba remarque. Bisous qu'on a négé n'angai moi na matete la négé ma yele ou ba pesanga. Il faut naïf sande konangaï parce qu'elle s'est sacrifiée pour nanga blani no sako. Là, elle est toujours en ligne pour nanga blani no sako. Il faut na fongole na yese nabi expliquer biso pour te comprendre nanga malamoute. Pour ba retombe ezalate. Et comme te ke oh boye na boye te. Pour rendre fongwami. Il faut fongwama makasi. Nde konanga moi si. Vie na biso bibi a les eaux. On y voyait bisanga nini. Balala ki ne nase ya immeuble non ka. Balala ki na kati ya mutuka to balala en hotel. Na kati ya mutuka. Na ah! De loge. Nzambe na bomo. A Evry. Chimen yo yo finger bat ba bula. Chimen nga na lopte ke na za. Nga kutu chimen. Omo ni ndi o finger nga bula na internet. Na biso to biso ki bula. Eza ya fami chimen. Eza héritage ya fami. Donc, à ton finger boule à lundi, à ton finger boule à mardi, et ça, héritage, la famille chimène. Pour moi, si ton cabal était avant, nous boule. Donc, ça insulte. C'est normal. Pour moi, même si tu me dis boule, chimène, c'est ton gars, ton finger ndumba. Pour nous, ils insultent. Et ça, héritage, la famille. Pour nous, ça, il y a un Donc, à ton finger boule à chimène, ça, la kanga, rien, yo, moi, bien, na, c'est kaka. N'a so, pour finger ndumba, na, ko, c'est ta, banda, les lotis, lobby, j'en ai rien à foutre. Ça va rien faire. Yon des, ça, la kao passe. Mais sauf qu'il y a eu une vérité. Dans la lacune, on a quatre voitures, on a ça, immeuble, on a parc. Au parc des loges. Nous avons besoin d'enregistrer, mais nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons enregistré. Dans le parc des loges, Chimène. Dans la lacune, on a parc des loges, on a quatre voitures. Et pas Bibi à les eaux. Non, tant qu'à combo parce que n'a dit que n'a constaté. Au moins, chimène, y'a eu un oh, moutoumo, quoi, l'oba qui t'es chimène, n'a pas tenté, n'a pas moutoumo, quoi, l'oba qui. N'a pas tenté. N'a pas fait son combo. Kendo l'ouka bibi, kendo l'oba, oh, non, à ça, à l'oba qui boye, n'a combo, n'a aussi, n'a zo l'oba, ou bibi, a vieux, n'a pas l'oba, on a encore pour les vérité. Pe bibi, wana a boi qui sa yo le lendemain. Donc, quand on a une boîte, on l'a dit, bah, sexy, donc, comme on a Bibi, Bibi a expliqué, ok, et ça là, qu'il y a un coup KO. Oh! Chimène. A expliqué qu'il y a qu'il y a un coup KO, Chimène. On l'est là, le col à moi, n'a manqué. N'a consolé qu'il y a le col à moi, n'a manqué. N'a expliqué que ça n'a pas grave, et ça, le macambo, il y a qu'à, Chimène. Olela lokola bibi. Hein? Bala lo an kuka ou na kati a voiture pour nani. Oyebi pour nani a lula ki bibi. Tout nanga pour nani. Na tout na yon de kona yon an kopa na ngote na bimo. Na me kako tout na yon. Komo ena kato ma de gizate yo zolo ba. Yon de ozolo ya biso to yo kayo. Po nani ni yebi sa biso kes ki se pase. Pourquoi ba boya ke. Koman chimene a kuka azola na mo bali malamon ba tiki ye. Yo mutoza mieux placé pour lober la biso. Mobali balala kaye nani chimène balala kaye batika kaye. Batika kaye pour nani batina nini. Osako, oui bibi wana. Aza garçon moko a congolais à Brazza. Malata kanetia, ba garçon a kina. Moi ba aspe, moi ba bilamba kombo, moi ba nini wana. Donc il y a lula kinde aspe wana. Netia neti ba jona, il y a lula ki wana nde.
amoni garçon moko congolais abraza mais neti kinoa alata kaboye donc chimene amoni a koufé les bibi ya kosakana te lokola pe bibi azaki na boîte na ye azaki pe na boîte donc amoni ka zui mobali asni pesi pa bibi kaboye le lendemain toke boîte ya bibi bibi a bengana biso. Tozo yo kayo très bien batu baza en ligne. Balobi vraiment audience ezo mate ezo mata. Merci na batu tout bon pour. Bazo partager vidéo oh merci. Ponga moyen à partager zate comme na tete téléphone nanga en exclusivité. Ça veut dire que vérité sur la vie de Chimène. Tozo yo kayo de konabiso a moi tozo yo kayo. Ngana zana intérêt na lo babi bia bengana biso. Pa bengana ka Chimène ta bengana biso ngana Chimène. Po Chimène a yela ke ki madame. Ke nga mwasi na yo. Bibi a expliqué ko za mwasi na ngati mama na la lionde ya kulala kaka. Wa mwasi na ngati. Manuela eh. Ozo yo kato oko yo kate. Manuela. Oh, koyo kato, koyo kate. Oui, na yoka, très bien. Hey! Na ninga ba mongo. Oh, koyo kato, koyo kate. Na yoka, dina na bafle. Oh, te bafle? Na te bafle, mama. Mwana mateto, azan mtite. Tozo yo kayo, mama, banda. Panza, poketo leka. Bazo se nga kuna na live, babi, volume, plus volume. You are so damn piko. Ye binengi makamange kila. Bengana biso ya ko bengana a expliquer biso ke yote mama yote na bonte na onyonso ozala nango na kitoko na onyonso ozala nango yote yote tozonga chimene na beta deprime na beta deprime na beta deprime to lobi esala nango eloko te mais pona expliquer bien au sako wana heure wana mobali nanga azate azana kin azana ndako te tozanga na chimene mobali azate. Tokazo beta ba dual delir na yazo beta ba. E yo salama si manango mobali yeko zonga. O comprendre. Po to kende bien, place to siko o makambo ebe baki. Mobali yeko zonga. Era Monica Chimène alobi. Elimbi sanga mama bana. Na kubo site komolo na live te na internet te. E zali volonté non mokolo kolingo lo ba komono lobi. Tango yo zo sala makambo wana nyoso mobali na yo akenda ki Kinshasa asante asala kite aumela azala ki papa ya bana na aumela ki na Kinshasa azala dane ya pepe aller retour bon wana avant zonga to vandi na chimene peut-être 3 mois 3 4 mois to vandi na chimene peut-être quelques mois ya yo zonga era moni chimene nanda kwa tinga na lingi fio nanda kote parce que bobeta na na bino kaka. Ayo sala nini nga na bondeli na lopite tala kaka kopi na nga zana bana boy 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 simbate tu comprends mbala moko er mobali ya zongi chimene na komi kaka omoni na yebite ki motema mabe za mabe osako chimene na komi soki akepa mama okeyebisa mama o omoni mobali wana za jigolo po ye mibali ya bat bazala kata jigolo wana mobali ya ndaku. Mobali wana mobali nanga ndaku azokende pa mama nanga zoyisa mama nanga ke mobali nanga jigolo kenga na yibaka mbongo na restaurant mpona liesa mobali wana or kenga or nazozwa mbongo na restaurant mpo ye aliesa bana na ye po tokenda baboite tokenda asambiance azwaka mibali mais ye azokende pa mama nanga azoyisa mama nanga ko no moni mwana na yo ayibaka mbongo na restaurant po aliesa mobali ya jigolo akoya ekananga o ma copine na moni garçon wana fo boya ye kaka yete o moni na kin akende fo trompe yo boy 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 donc azolobelanga ba makambu moko nga ekoti mobulu na ndako d'accord ekoti mobulu na ndako na komi oswana tous les jours. Na komi ko swana tous les jours po chimene zoki aye kaka o garçon ngo yete na moni fo zonga na ona ex na yo moko boy fo zonga na ona ex na yo fo zonga na ona ex na yo o comprendre siko ex wana master ya JC na pai alingi na zonga nde na ye zonga kana ex na yo ekozala bien na lobi mama na olanda ye chimene aye zanga linga mobali na ngate me mokolo ezali na ye na yo kuta chimene azolambela mobali simule. Pardon. Bandela na nulenge Manuela lobaka tozongisa na no mwa reto muke hein. Mama. Manuela yo lobani no zongisa eza fo ici o lobani. Zongisa mwa vocal, zongisa vocal wana. Voilà. Zongisa vocal.
mobali o chimene na ye psanga kalinga mobali wana te na zonga bo inanda na yokuta chimene nzuto tu libanda azolambela mobali simule donc slip nzoto libanda chimene obosani string na yo arose olataki string ya rose na tatouage na okutu ya ya sima ezomonana Botia ba kyo kyo ba tamabe ba koti pardon. Botia ba kyo kyo s'il vous plaît. Botia ba kyo kyo. Eh, si maintenant vous expliquez ça et bato histoire loba vérité. Na ye na yo kuta ye. Na donc nzoto libanda. Ata yo moko sako. E nga na moni bongo. Po ya loba ki nga na yo to biba na soit zon pombal na nga za ki olinga yo sako. Me e moni bongo. Fale na benga na eti. Tout à fait. Fale na benga na eti. Mm-hmm. Na benga na eti. Na soa nande na mobali na nga. Na explique mobali na nga. Mende ni ni yo. Na ye bolinga na kate. Me na yo kukuta bino na cuisine ye nzo, nzo to nyo stu libanda. Ba string, ba nini, ba tatouage, mm-hmm. ba nini nyo stu libanda zo lambe lo semul ezala kate. Na soa nande na mobali na nga. Me na lobi copine na nga. Aza copine na nga na kubenga na ete po aza na bana. Tu comprends? Mm-hmm. So wana na benga na ete. Mm-hmm. Na benga na ete. Na bunda na nda kuna mobali na Pundi nanda kuna mobali to swani to discuter mes chimene aza atikali. Na lingi na tuno mutu na moko ndeko nanga ya mwasi. Tangu na bandoso anu na telefone. Nda kuno ezali na combien de pièces? Nda kuna nga ezali na deux chambres salon. D'accord. Chambre o chimene azala ki obo pesa ki chimene. Ne pa na peyo di wana ndeko kwa ki ba 2002 wana. Azali na bana combien obo pesa ki? Au moins, il y a un peu de temps, je suis dans le salon. Je suis dans le salon. Je suis partagé la chambre, je suis dans chambre, je suis dans le salon. Bana combien? Bana 4 toujours. Donc, il y a un peu de temps. Ce qui n'a résumé bien, ce qui n'a causé, tu as lobby qui a été expliqué. Bana 4, l'époque où je suis dans le salon, je suis dans Emmanuela, tu me dis bien, Emmanuela. Manuela Kitoko. Balobi monte ma bata John Sambi, Manuela. Na zola na bino mama na zola na. Donc à l'époque wana landa maloba malamu mwana mama. N'époque wana chimena zo se la batu vantar na internet ikaza mutambongo akoli na bombongo. Azo a connecter via souffrance te. Mais azala ki na bana 4 et pas ya muninga. Oyo na zola bela mi za copine. Ya chimène copine 4 bana 4 ya zola la, na kati ya salon to continue to yoka yo mama parce que pour bon bana ke na kati o malo baba tu ba comprendre te moko soko lobby place on a monte mon dieu les ali fona fongula pour ba tu ba comprendre faut o expliquer bango ba comprendre bien merci on va na chimène na vandi na 4 bana na soigné na mobali na discuter na mobali mais na lobi copine na nga akopujete wana période na nga pezoba nazo mona ka amitié le kinyoso osako o comprendre non mona amitié nga na za na bolingo a chimène ebele nazo mona kete amitié le kinyoso aza na bana 4 na kuche li banda te tu comprends na soigné na mobali na bundi na mobali mi chimène na za na ndako chimène kaka o fobo ya mobali na yo mais mobali wana olingi na boya yo nde oza to tambola na mutakala na ndako te eh mais malgré tout, on a gardé Nandako. Et loko, yoko sala ke na longo, na bengana te, chimène na nenga yo bengana te, loko sala na ipsa chimène na bima osako. Oh! Er wana, histoire wana eleki. Hein? Ya kulambe la tsumou na string eleki. Na vandi. Mukolo eza mobali, ala muki na tongo ake suba, akuti chimène na onkle nanga na mbeto. Pour la langue, ndeko ya mama na. Hey, natiki Manuela, continue li kambo. Manuela, continue place aussi, s'il te plaît, ma chérie. Continue. C'est choquant, hein? Osako. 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 Si quoi mon toi boye, hein? Oyo bin sangando ki na miso abatu. Kenga na sala umabe. Mobali ayo kuta ye na nambe dok na mati la. Poye moni ye nda zeko la na salo. Na lubi loko la onkla za. Toa ka na salo moko. Donc si men ala la kinli na kanape, onkle to tande liye mati la. Sale etika la ka bongo po si men ayeba onkle na nga banda des années, des années, des années, des années, des années. O comprendre? Nga na ibi ke ma kobin. Avant d'arrêter un oncle.
Vous comprenez? Donc, là, la ligne à canapé, on a la ligne à matelas, et ça, la nango, et l'autre côté. Nous avons qu'à chemin à longue canapé, se retrouver dans matelas, dans oncle. Et ça, la ca. Hey, hey, ma copine au longue canapé se retrouver na matelas na oncle ndengeni. Donc, en vous qui on va. Mobile ya yo atuninga lobi makam na utomona yebisa copine na yo abima. Nga na ye na tuni ma copine, abime ma copine, aye bisinga nini, ote oncle za ki obetele li solo ya onde akota ki na kwete. Wow! Anga ma kati na l'hôpital ndoke o boulo. Oh, to sali lo kote, to sali lo kote, aza ki kobete langa ka ma solo, bongo ma solo ango, donc po abetele o ka na kwete. Na matela, na kwete. Ma solo akoko ki obetele o ma solo tende bo vanda ki, Nde osako esala keke na lobi ma copine vraiment et comme mon boulot a wananda kuyo vaut mieux to lukela yo solution ko lukela yo solution to sali nini ko lukela yo solution to sali nini akena wanana nu to lukela yo solution akena nu na to luke to zuela kinda kumoko na le tartere tartere za na na corbeille ah na nini mama moko Mama moko azalaki kutika ndako na ya HLM na 12e étage. Mhm. Alobi angane nazabo nazotika ndako soki bolingi bo récupérer ndako wana. To luka siko okutoko koma siko place chimene na lobaka ngana na nyongo na ye. Azalaki na mbongo a consciente. Mama ana mbongo a consciente et loko te mbongo ezana ngo te biso te na restaurant tozo fouté 50 euros par jour mais 50 euros wana ko kokate po 50 euros wana ye moko deja po a sala soki makambo na ye soki a sala nini donc 50 euros tozo pesa ye po tozala ki kokuta ye tozo fouta ye bonga na yitse ki mama moi il est hors de question de fuir a sala na restaurant na biso tozo fouta ye te po na lobi na boi lobi a ke luka wono na zaki o sala bazaki o fouta ma chéri bato ba comprendre place wana bientôt ke mbango Nandenge na comprendre chimene na bandosa na restaurant hein, na bino restaurant ezalaki ya mama na yo. Oui. A part ki copinage o bino boye banaka. Tine akena Nantes azonga, azonga maboko na makolo na bana 4. O vandisa na kati anda kuna yo. Mais pas vandisa li soko na ye malamu te. Akogaye ko livani sali na ye malamu te li soko ne na se abasi. Eloko na se abasi akogaye ko vani sa yango biente. Ase retrouve mamoko na noko ya mobali. Mobali aboyi, ayese ke, ayebiso ke, na lihi kamara no wanate. Yo luki esko malamoko o zwe la ye plasi li banda. Ye bisa biso bore o yo bozala ki nango na shimeni. De keler a keler abanda ki yi. Au salle et pas la vie dans le restaurant. Chimène, en fait, nga kutu ponanga a koka ko yana eba 12 heures. Mais chimène yé moko ko weli se ta mama. Po chimène a komaki mwana ya mama nanga. Okay. Komaki mwana ya mama nanga. Chimène a koke. Ma chérie. En tout cas, limbisa. Limbisa ngayi. Manuela bo limbisa nga. Batu bazo lo belanga yi Manuela. Yo lo ba nan. Ba lo belanga kenati ka muto a lo ba. Ce qui doit éclaircir la situation au parce que prochainement à Koyate, ma camoto lo bezali vérité sur vérité. Ce qui doit tout ni mouté que non, yé bisa biso aneni ni mbula nini, combien des heures ça parce que atika la commissionner des raisons pour faire la casse serveuse. Il faut tout tourne. Bonga mona ko bosana. Bonga mona ko bosana makambo mususu. Donc c'est normal au zongelanga. C'est normal que tu me dis de reprendre parce que moi-même je peux oublier. Voilà. Manuela, est-ce que tu es d'accord avec nous ou pas? Nazana bino na lobi boye émission pe sans journaliste et elle invité. Moi quand je fais banda ba mère ko luba ça commentaire pe za kito côté et que bien. Donc pas l'émission selon yo ko ta ba commentaire te blandi. Ko ki pété. Na ipenza na ta ba suba commentaire na binote parce que elle m'a beau reprocher en blandi hein autant ba commentaire te. Na minute o nazana moto yo na bengi sina nde kunanga ezali po na réputation na biso. Na ta suba commentaire na binote bo luba o bo nyoso bolingi je m'en fous. Voilà. Ndeko nangai loba, ndeko nabiso loba. Ozape ndeko amani. Donc azo sala na restaurant. Ko sala azo sala na restaurant nga na lobe makopa na mbongo to pesa ka lokolo oza na ekonomi te. To ko sala ndenge nini po ozwa mbongo ya caution. Ah, osako. Nga na lobe bon makopa, omonde eza boya,
ngana opeso kula nazo peso kula kote sa na compte na yo me kula nazo pesa oyebake ekobeta poto parce que ngana ko déclarer kula wana parce que ngana ko peso mbongo boete en fait tu vois na ko peso mbongo te mena peso kula kote sa na compte na yo ya la poste na salelie kula ya 3 500 € au sako azui kula wana akoti sa na compte chimène c'est un lundi na poste ya Evry. À côté si kula mercredi mbongo eleki aye apendi mbongo etika liki mwa bandambu toke to sali ba course nga pemba la moko na keshimen lokola yo lingo porter ka plainte kende na yo ko porter na plainte ko na pesa ki okula to sala corps je m'en fous kende na j'en ai rien à foutre et sala nga rien yo moko bunda na ngona nyongo na okota ki na la poste kuna as na sale le chèque ya 3 500 au sako are abendi ba mbongo o etikala ki o ma copine na se pensa to ke sa ba course na lobi ah problème ya te mais nga mbongo na kozwa te parce que mbongo wana ezaki pona caution na ye a futa pe ndako wana a tarteré a vanda na ndako a tarteré 2 semaines kaka sam wana benga na ye oh la la fia libabe sam wana benga na ye po alobaki ba mibali po ba voisin ba itsaki ke chimene azaki okote sa mibali tro kuna. Ok. Na 2 semaines. Tu comprends. Na 2 semaines. Nga boko na lobi, nga mona lobi, anaisi pa mwana mende ni nshime na okoti sa mibali, nga na yibi nshime na kota mobali moko. Wana na yebi, wana nde na yebi moko. Ona yebike, na yebike tata wana, akenda kikuna, alala kikuna, na sama bile, po matila ezala kite. Baza ki batanda ke kaka, soki ba dra, soki ba couverture. Mm-hmm. Paske yavi pa matla. Matla ezala ki te. Télé ezala ki o oncle nanga mususu asombela ki ye chimène. Tu te rappelles? O osale ki bizou po asombela o télé. Po na bana. Wana oncle mususu. Bon, chimène, je pense que la mémoire va te revenir parce que je veux te rafraîchir la mémoire. Télé o peut-être je suis même sur ni télé o mema ki peka na grini kuna. O oncle nanga asombela yo. Ni yango peka o mema pe na grini. Oncle asombela e télé. Ndako ezanga matela, ndako ezanga biloko. Kaka ozuka couverture, otandi couverture na seni place chimène olala ki na garçon wana. Mais na, je tiens quand même à te préciser chimène que moto alala ki na tarpera akufa. Pe akufa na sida. Pe deux hommes sont sous voice. Pardon, voice et zone. Ngi ne manela ebsa ebsa nga tout à l'heure. Te blani na yo ki bien te. Azong c'est sous audio. Ma chérie. Na lobi boye, femme wana apesa ki chimen ndako, alobi ke ndako wana chimen ako tikala te po azo kote sa mibali na ndako wana. Po femme wana ye zaki ka ndako, ezaki neti kopt, ezaki neti kopt. Me nga na yebi ke, na yebi na nga batu akote sa time, na yebi ka kote sa moko. Moko o nga na yebi ke akote sa me moko wana, chimen na simana yo yeba ka kufela sida. Yeba ki mobali wana walala ki na tarpere na akufe la sida chimène. Poka za vie na nga vraiment pas son âme, mais akufa na sida. Donc, wana nde na za fere certain mobali walala ki obo lala ki na ye na sa mabile botanda ki bra. Ona tuna ke miyo nde nino kola la na mobali matela eza to me teme to lala ki kaka to tanda ki kwet. Ah, kwet ekoma meto. Na lobi ba, eza nangwe elote na mesana na nga na makambu na yo. Wana tardiri ba bengani. O sa kozo landa. Très bien. Tardiri siko ba bengani na tardiri. Ma copine, siko toko sa la ndenge nini, ndenge a wape ba bengani yo, toko sa o non gane na zamboye, na zui, mon pali ya, sika. Oh, après avoir kola la nan mon pali wazay na sida. Na ma bele. Me mon pali wana ya sida, kaka, lobi nango pa boya ki. Et où est-ce que tu as lobby na moi a comme un répondeur. A comme un répondeur. Lobby na au sac on a mon aventure. Lobby na ngo tata wana comme un répondeur. Benga mutu mutu yamba sous téléphone te. Mutu yamba sous téléphone te en kukao ndeka bibia salaki. Oh, ils ont encore appelé nazu mobile azo kipenga, mobile azo pesanga bambongo, mobile ya bia, mobile ya boenga na lebi. Ah, lokola pesi ozu mobile na yo, akipaka yo, mobile wana za kia la, kisanga mobile yango. Mama nanga e. Hey. Sina na ya amemelanga nani munjipu.
Pardon, pardon, mais ok, mon tout passe, Nzambe, trop de problèmes, trop d'histoires, les passés, les passés, les passés. Combien des hommes? Plus de 15. Plus de. N'en est analysé la situation en tout temps de Konanga, moi si. Moi, na moi, c'est au Chimène, à Eba Miba, de plus de 15. À un petit moment, à un petit. Mundi Burisusu, Aya kota le lang aya ko expliquer nga makambo mundi bo azabia mundi bo apesa nga bambongo mundi bo boy chimena na komela biso yonke na restaurant chimena na komela biso yonke na restaurant donc mobali na yesu ki aye na restaurant ko menacer ba client oh bazolinga mwasi na ye ko menacer ba client bazolinga mwasi na ye mobali a komela biso garde du corps na restaurant donc ce qui a telemi li boso na restaurant ko bangi sa ba client tous Kobangi sa ba client nga na loba chimène yep sa mbale na ermo kwa asala makamu ne aso sala te chimène abando tombo ka po na opese ba conseil ya mobali na lobi bon problème ya te lokola mobali pe ozui mobali mobali lo o mobali na nga zo zwela nga ndako akobala nga nga pe na lobi ma copine sa na ngo elo te mon attendant to zwelo place to ske to ke futa formule 1 na evri kaka ah eh pardon limbisanga sombo moko limbisanga Formule 1, oyo nga bladi no sako na tia makolote, oyo ya kose la, nga zuka nde za le pase ya chimene. Nga na lobe la batata, nga tia makolo, jamais na Formule 1. E avantage te, paske za model na nga, model oyo nga na koli. Formule 1. Continue mama, Formule continue 1. Ma chéri d'amour. Toke, toke zwele chambre na Formule 1 na bana. Donc, elle joue les chambres dans la Formule 1. Chimène, elle a la cana Formule 1. Avant la cana Formule 1, elle a la restaurant. Comme ça, la toi, na biso peka, bien. Nga nazo kanisa que tout ça, na biso, bien. Vous comprenez? Nga nde nazo kanisa que tout ça, na biso, bien. Nzo kamutu abomakanga na sima. Nazo comprendre nazo mona mutu akomika kana kasi na kasi na kasi soki lobeli loko mutu alimu akana ekaka donc non comprendre que mutu déjà comportement ebandi o changer po ya moni déjà ki mobali na ye wana azozwele ndaku akopese ba mbongo akosalele boy akosalele boy o comprendre na lobe ah na lobe ma copine oyo nazo moni na ba jeu moko ya bien te na lobe non comprendre fiote jour moko ex o azo lobela nga na zongela ona Boyana na ekala. Eh? Mais tout ce qu'elle a dit en bon terme. Tu comprends? Tout ce qu'elle a en bon terme. Jour mon amona, jour mon ko, avec moyen de chérie, les adultes. Limbi sangai parce que tozana batu ya Canada, États-Unis, USA, babi, Amérique, mbaba koti. Atuni motu na boy, ezani ni formule 1. Nga naza na Canada na yebite. Okoki ko nimbole la ye na ba pri na ne batu basokola na couloir na formule 1 s'il vous plaît. Omoni formule 1, eza hotel moko, toilette douche libanda. Eza hotel toilette douche libanda. Donc soki olingo sokola, fo bima, tu sors de la chambre et tu vas te laver, tu vas aux toilettes. Donc chambre, donc douche na toilette libanda. Donc yo zo futa ka chambre chimène, c'était 33 euros la nuit. 33 euros. Wow. On a nazaki ne olobaki que nazaki moyibi nazo yiba mbongo ya restaurant mama nanga. Nazo zo mbongo na restaurant pona fouté le 33 euros toutes les nuits à Formule 1. Chimène. Sauf que vous avez dit que vous avez dit. Nga nazo zo 33 euros, oui, mais nazo fouté le de hôtel. Je te paye l'hôtel, Chimène. Je te paye l'hôtel. Po ola la na banana yo. Mais yo. Le bas non, ma chérie. Donc, wana ngaye a monike mobali a ozwele ndako akomi le biso yonke. Na si message. Akomi le biso yonke. Akomi le biso yonke na nte. Akomi nga yonke. Donc, un monsoke zo lobe la ye. Akomi neti ni tel nga selo ba fia po a monike mobali a zozwe la ye ndako. Nga pe na vandi na nga kal. Na lobe bo keza na ngo problem te. Na olande te. Osako. E pe sa ke, wana wana na lobi deja ya mobali na lobi deja ya mbongo epesa ke jour moko kouta na nga musala nde na utaka na vandi na responda tayo binganga
Oh, faut y aller au baningi baboma copine na ouvo l'icolo na le vie. Oh, baboma copine na ngande nini copine na ngande saline nini pour baboma e. Wana toujours hôtel et formule 1. Wana toza na kati a restaurant. Ngana outi musala na yena restaurant. Ba yeb singa ke chimène, ba kangye séquestration, l'icolo ya restaurant kuna baningi baboma e. Nga wana na zoye batu li kamunin baningi baboma e la nga chimène. Nga pe na ye mbangu mbangu na ye kuna na moni Chimène bantoure ye, ba fi 4 bantoure Chimène, Chimène na zo le la. Na zo ye bape makambote. Na zo ye bape li solote. Na moni ka Chimène ba fi 4, talaka ge tapon ya pari. Zela, zela ma chérie, zela, zela mouke ma chérie, zela. Zela Manuela, alo Manuela. Te, non, non, na kote yo kout non na conférence te. Na comprends le message, non, il n'y a pas de souci. Na moni ango déjà signalinga. Mais ça l'est fort parce que na yebi nangai, na yebi, na yebi. Ça l'est fort, ça la wana choua te tobe ta kaka ici là. Poto yeba nigeni ntugoye la makamususu, s'il te plaît. To vide ilo, to vide li solo, zela, zela. Ma chérie, Manuela Mutabe inga, hein? Donc, ok. Parce que, et kata ki ye, parce qu'il y a un problème à connexion. Bon, ça va travaux na sena ya immeuble. Eh, a okoto obi, ma donc, yangwana. Nazoti abino na haut parler. Ah, eh, matisa voli, mais moi, la maman. Matisa voli. Oui, la place bien. Donc au sac on a lobby hein. Nga na eza na kati ya restaurant ba yo benganga o chimène ba likiba bomaye likolo ya restaurant. Oh, nga le chimène ba likiba bomela yini ni chimène ya bato asali nini. Voilà. Wana nga na yembango na ye kukuta chimène ba 4 si ba sekistre chimène ba kange 4. Wana na zo ye ba tele kam nini na mouni ka chimène na zo lela. Nga na ye bwi na mouna chimène na zo lela nini chimène na zo kokolo bate. Chimène zo lela nini chimène na zo koka kolo bate. Na moni fille moko Chimène, rappelle-toi, fille moko ya mounjibu, na fille mon, na trois filles ya mundu, deux quinoises, na fille moussous ya braza. Ah, Chimène azolela, Chimène azolela. Chimène est loko nini zoleka, awande nini, na na kanisi peut-être Chimène a fille na kibango, toi sa la kibango nini. Loko la fille wana bazali la petite nanga ya quartier. Bazali la petite nanga na ye na bendi moko na kwa, ou azaki na fille, na bendi moko na kwa, na bi, ah, petite sœur. Bino makamini mbozo sala o azama stananga, nde nini, bukangye kachu bo ibo sekestre, asale nini, ya ya. Yebi sa kopine na yo, ke mopali wazo bimana yo, yye wana ya mungipu mopali nanga. Nalubi, nalubi nzo ka mopali ya batu, ezala ki mwasi ya mungipu, naba ser na ye, naba bel ser na ye, nde bakanga ki Chimène. Oh! Babita Chimène. Oh! O sako, tika. Oh, oh, zolo, ba vérité sur vérité. Wan ne zen ane ni? Oh, wana ba 2000, ba 2000, nako lo ba fin 2011-2012. O sako nako konsate. Na men nantera o konsate. Po men ba petite ananga ata ba yo ki ba oye ba. Wana ba petite, omoni kande zala ba petite sur ya quartier, ba petite sur ya quartier ba ben nako yaya. Tu vois? Siko ba petite ananga, ba zo yeb sanga ke shime na zombi manamo bali yande kona bango. Et puis, nga mona zo mona ndeko nanga aza na zemi, azaki na zemi ya sinwa. Chimène na zo koka kolobate, na lubi Chimène. Mobali ozo bimana ndeko ka mobali abatu. Chimène na zo koko lobate. Babandi ba yebise yo, lelo otozo beta yo. Lelo otozo beta yo, bakangi Chimène, Chimène. Chimène yo makasi, ni jou wana olobate oza olela. Chimène, yo makasi ni jou wana okoka ki olobate. So ki nga na ya kipe Chimène me babeta ki yote. Hein? Obosani mbata olia ki Chimène. Obosani mbata baba boum. Ozo lela. Bakangi bakatu kuna bakumi opeso ba explication zo kokolo bate. Na lubi Chimène zoka ukezo wa mobali ya batu. Chimène. Oko yo kisanga soni tina nivo oyo nde nini. Mwa siwa na pe kana ya lubi yo. Nazo penga apengi mobali na ya mungibu. Mobali pe aye nivo a finga Chimène. Niveau au sac, niveau à finger Chimène na miso moi sinai. Niveau à boya Chimène na miso moi sinai. Niveau à finger Chimène expliquer Chimène que yo a moi sinangati.
Oh, aboya chemin na misu ya mwasi na mundibu. Oui. Mwasi ne congolaise. Mundibu wana mwasi na yaza congolaise. Mais mobali oh. Aza mundibu. Mobali aboyi chemin na misu ya mwasi na ina misu ba ndeko na ina misu ya belle-sœur na ye. Aboya chemin. Chemin azo kokolobata komi kolela kaka. Oh, mais yo lobaki, mobali wana lobi te na lingi yo te na yebi yo te. Na yebi yo te. Na oza mwasi na nga te mwasi na nga za na zemi, donc à partir aujourd'hui, bon sana numéro na nga. Kobe nga nga soute. A boy chimène na misu, ya mwasi na ye, osako. Chimène depi a banda kolela. Nga yi na lingi na tu na yo boyi. Kote mundibu batu bayoki. Départ ya chimène na ndaku na yo. Ti a koma na formine 1. Qui est devenu chimène plus tard? Chimène. Plus tard. Départ na yo parce que yo yamba ki na ndaku na yo. Opesa ki chambre. Abandola na salon. Abandola na salon. Et puis ba na 4 bandola la. Na ba chambre ba kabola ki basi basi mibali. Na mibali. Voilà. Ti nenge mobali na yo, tata bana na yo, a retrouva chimène, na seye moutabandola na kanape, koma ko retrouve chimène, na se. Na kouette. Na se ya kouette, ya noko ya tata bana na yo. Se la ou tata bana na yo, a bengana, a linga ki makama chimène disoute, a epsa kote, je ne veux plus voir cette pute. Parce qu'a zara e pute. A traîneuse. Aboyaki. D'accord. Qui toke zwe la chimène tartere? Qui tartere toke zwe les formules 1? Azala ki mwasi, azala ki mwasi a formule 1 époque wana nabana 4. Et ensuite? Ensuite, avia formule 1 a long, avia formule 1 wana, zela ou sako. Avia formule wana, yazo kanise ki mobali ya mundibu a ou zwe lindaku. Mais eye ou s'avere ki mobali ya mundibu a zana mwasi na ena zemi mobali a poyi, ye. Chimène a moni vina ye baby alela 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 ya laisse tomber nga na lobi na kopa bwa ki sa garçon wana aza na mwasi na ye moni osa koma kamto donc c'est à dire que nga na chimène to bandu beba na kana a partir a wana er na loba ki ma copine tika na yo garçon wana aza mobali ya bato bwa ki sa tika a mobali ya bato tika ma copine a komi moni na nga kanda po na yip sa tika mobali ya bato. Na ke na ke tike na hotel. Na zongi nda kunanga. Na 4h du matin. 4h05 exactement. Na zo la la te. Na tika ki porta pembeni. Na pala boye message. Zambe. Na tala boye na 4h du matin. Otako message. Na lobi liboso na lobi na notanga nanga message c'est pardon après il au moins singi ke na ta la message na fongoli pe téléphone na ta la message chimène oh ngande na zaboye bona ngana na souvenir kuti ya message ango oh erozo la muka okotanga message ba ke ngana kufi vraiment nzamba limbisa ngana tike lo bana vraiment faut boko langa bana 4 wana parce que ngana kufi nanga loko la mobile ya buinga nga na préférer na kufa na lobi donc si yo yo alinga bo akufa pour mobile ya buinga atike linga charge ya bana 4 pour mobile ya buinga mobile wa zana mwasi na ye ou a fingi ona miso mwasi na ye. Yende, ok, on y okufa. Osa ko liko, te, au début, na kanisi za blague. Hein? Na kanisi za blague. Na lubi na okipete. Ti na lubi te, na kende kaka na hotel, angona kita la makamboni nezo le kapuna. Ata yo moko osa ko ningo sala kande ngwana. Voilà, curieux. Mon... Tu étais curieuse de savoir à peu près. Hein? Te! Na ba ebi fir wabe la ne de boma donc na moni peut-être, hein, ako sala taba na mabe. Tu vois, pour Chimène, ce qui a bandit au Bételo Bana, Awaye, soit disant maman responsable, Chimène, ce qui a bandit au Bétabana, au Sakokoyo, que la Bangoumawa. Chimène, ce qui a. Chimène, ce qui a bandit au Bétakami, au Koyokamawa. A Kozuananze, ya Foufou. A Kozuananani, na Balé. Donc, il y a un loco, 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 il y a un
d'ambelango mwana. Si même elle a na kanda soki abandi ko beta bana okoyoka mawa osako. Tu vas pleurer. Na lingina zonga mwa muke. Na lingina zonga mwa muke parce que toko risque to bosana. Okobe te la biso relation ya chimé na fanfan. Ndenge bokuta na parce que tout à l'heure là to banaki me batu ba comprendre ki angoti. Fanfan bota wezali papa ya bana chimé ba bota ne bana mibale. Rastako. Oboyi ko ye bisa biso na circonstance ni yo mona fanfa bota et pourquoi chimé na mema yo kote wana? Pourquoi wanga na mobali wana na misa batu ke azajo na eti s'il te plaît. Oh. Ya wanga na azajo na ete omoni nga fonfon ya liboso na yeba ndeka na yebisyo e otozo kende banzela na biso na chimene e otozo kende banzela na biso na kishimene to beta Belgique to kenda Belgique na chimene to ke Belgique na chimene to ye okuta na na garçon moko na Belgique hein garçon ango soki na yebisu kumbote chimene pi kombo comment il s'appelait je sais même plus son nom là. Tu vois, dans ce moment, il y a un peu de temps, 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 il bisoto na ba copine to kebe ba yambi bisope bien ba garçon ango tu vois ba yambi bango ba yambi bisope bien to vandi na bisope to zolia na biso to zo seka na biso to zo mela na biso to fa ambiance na biso ti to fa ambiance na biso ah jour moko garçon na lobby on azo yamba ba master nga ya Hollande ba zo ya kotalanga ba master nga Hollande ba zo ya kotalanga ko ya ba ya ki boye ni place na mona fonfon première fois na vie na nga. Fonfon a raconté na mon chimène na commune avec excitation. Oh, chimène, excitation yango ezani. Oh, te, eh, garçon na, azaki mushina nanga, azaki mushina nanga, azaki mushina nanga na lui. Oh, azaki mushina na onde nini. Nde fonfon alobaki kayaki kozwa chimène na ndako ya mobali eza vérité. Eza vérité. Chimène okoboya te pona zalaki na yo. Fonfon a raconté chimène na expliqué biso ke mushina na ye. Hein, ke azaki kolia e bambongo. Mais na comprendre que au sako to lali to lamuki to moni chemin na sala ba valise. Oh, chemin na sala ba valise ozo kene wapi? O tenga na okena nga na fonfon. Na zui mobali ya vina nga akobongisa vina nga akozwela nga ndaku. Po ye mibali tu bazwela kaka bazwa fokaka libala ndaku kambwana. Nde chemin na sundula biso na Hollande akenda na fonfon. Ti ba yaki kobota ya liboso, ti ba yaki kobota ya deuxième fonfon wanganaki. Mm-hmm. Moni. Donc, makam, ni place nga na ye pa fonfon. O aloba ki, moni te, soki otali bien, e o sala ki emission na fonfon, aloba ki nini. O shimen nga na yaki kokute na ndako amibali azaki na ba fi moko boi. Azaki na ba petiti mobo yo nga na ye bite na même temps. Donc, non, parce que j'en ai rien à foutre. Mais le coup de la Monica n'a pas sa camo qui va y ba. Ne pas na nini. Paye na nandenge nini. Donc y'a une non sepili. C'est pour n'a pas sa apporte n'a pas sa posa lukanga n'a pas sa finanga. Nani na ye babouye. Nanga y blanou no sa ko nangi na ye babouye. Kindumba o nani chimen azale nango na Nantes. Yo mon nango na misu non. Oui ou non. Omoni kindumba na ye ye. Omoni chimen na moutou abita masolo ye moko. Abeta kama solo ye moko aza bilobela. Ye moko akoya ko expliquer ke nabimana entele, nabimana garçon bouye, nabimana garçon bouye, nabimana garçon bouye. Mais soki na kolo bakindumba asala ya bien na kolo bande na pare kutu eleki. Na kolo bakutu na pare eleki.
aya beti dada zongi, aya beti dada zongi. Ti eyoko, ti eyaki peza ko yeba na nanote mobimba. Ti nanote yo bima, eyo yeba na yaonde, omoni ki babundi sae. Yako bima na mibali abatu. Yako bima na mibali abatu. Po shimen depinga na yeba shimen na tikala omoni etena mobali, oyo penza ke o mobali ya shimen. Mise à part, fonfon, opé, tout mona relation à fonfon, tenga na tika na fonfon, era zongé la piso, fonfon, tout boyani poazandoki, fonfon, ali azaki opé ta kami, fonfon boy. Nana mona place chimé na meme langa mobali te, ke oba oumeli na moni bango pe basali un an, deux ans. Osa koso ki na kosi vraiment, ah, na ebiti. Nana mona chimé te, nana le na vanda na chimé, na mona mobali ou abima na bango un jour, deux jours. Voilà. Bon, bah, nous sommes tous. Qui complexe, il y a, au moins une période où les éléments, Bazana Sankara de Kunta. Hein? Bazana Sankara de Kunta, Bazana Pena Dupont Dupont. Mm-hmm. Oh, Bazana Pena n'a succès. Batu Yawera. Le coup, la chimène, il y a un complexe, il y a un musicien, il y a un akuma qui danseuse. Donc, à mon avis, il y a un bimana, les éléments, netiazo bimana, Wera. Il y a un akenda qui kokangamana, les éléments. Alors, si je comprends bien, ma chérie, la fille qui nous parle au jour d'aujourd'hui, Mama Lupangu, femme responsable, intellectuelle, même pas un nouveau de CAP, elle n'a pas. Même pas un diplôme de CAP. Rien. Elle n'a pas. Elle a passé son temps à faire la pute, Chimène Kiala. Et jusqu'à coucher avec des éléments, on n'a pas ça là jamais. Mais wana kutu yozo lo bavlez éléments nga omoni nga première fois chimena singanga na singa ki kai loko moko osako abimisa photo ya mibali oyo abimana bango chimene je réitère bimisa ba photo au lieu ozwa ka ba photo ya mibali ya bato atiaka na internet nga na kosite la chimene tia ba photo ya mibali oyo abimana bango chimene oyo za mutu atimbi mais les photos des mecs avec lesquels tu es sorti. Yazo que va finir à Batonion, son est au Leka, Ngablani, Nosako, Bachantal, Bola, Bamanuela, Tozaba, Badouma, Tozaba, Boula. Mais sans qu'il y ait Badouma, Moko, Boule international. Osako, Nga, on a 20, Sokinga, Nabili, Namobali, Moko, une année, c'est que Chimène a bien atteint la 10. Chimène, Bimi, Sanga, Bafoto, Yamibali, Oyo, Bimana, Bango, Obazaki, Kope, Sombongo, Obazaki, Nambongo, Bazate. Yangonde omoni mlibosu on a lobaki na lobi chimene yote. Chimene oza na doko finga batu te. Oza na doko finga mibali ya batu te. Po tika la kopima na mobali ya malonga te na zina yo. Azate. Mibali tu chimene abimana bango baza ni ke ni tete. Baza ni ke ni tete po chimene azana bagute. Mobali moko ka abimana ye abiyande dede. Dede. Chimene azana gu ya bien te. Abima pena mibali ya bien te. Nde ozo finga mibali ya batu ba jigolo chimene. Yo tika lobi mana mobali te wazaki opi sombongo chimene. Po yo mto somba bolingo ya batu. Eza la ya basi, eza ya mibali. Chimene asomba ka bolingo. Mouni chimene, atanda kuna ye. Bilia ezate frigo, eza vide. Ako prefere azwa mbongo apesa mobali to apesa mwasi. Po abima danse. Bana baku fanzala. Chimène, c'est comme ça que tu fonctionnes. Ndenge okomaka ka onga chimène na sala boy. Onga chimène, tu n'as rien. Tu n'as rien du tout, ma chérie. Parce que vraiment, nzama limzanga nga kofinga urbain te. Po aza moto na sola kinaye. Mais chimène, yozo yo finga mibali ya batu ba jikolo, mais urbain est resté dans ta maison pendant 5 ans, chimène. La maison de Grini wana. Oyebi mibali combien la leka kuna chimène. Mais yo ozo urbain ozo lalisi na mbeto ba lala o combien. Chimène. Urbain, la maison là où il habitait à Grigny, Chimène, c'est là qu'il n'y a pas de yo. Ndaku oyo ozwaki, Chimène. Ndaku oyo ozwaki.
C'est quoi yo sokozo benga bato ba gigolo chimène par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Yo ndako wana mibali combien ba kota ndako wana na green chimène? Combien? Mais ozo yo finga mibali ya bato ba gigolo. Ninga na ibi gigolo eza mobali wa yaka kokota li pale pa mwasi? Osako eza ndenge wana te? Eza bongo. Oh, bongo ye siko mobali na ye azwaki ye. Ndako wana bavandaki na green. Eza ki ndako chimène azwaki? Mais mon père avant kuna 5 ans a bondi sur ouais. Bébé na kuna. Donc tu koloba nini? Il a zana trop yo fin ami balé abatu. Non. Par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Oui, a zue le nda koulé lo mais c'est pela loba merci. Ndé a zue mon père na il faut avant kuto tranquille chimène. Yo zana mon père mon côté atikala ko kipo chimène parce que o zana c'est-à-dire comme ça que chimène yo zana avoir fin abatu ba boulaté parce que yo mon kindumba o salango. Yo moko kindumba osalango na signification de yo zopesa. Parce que moninga osakwa, na kolo ba ponanga kindumba ezalate. Mais loko la chimène a komisa basio ba bimana mibale ebele ba ndumba, donc yende aza chef ten na bango. Nga lelo na kofinga mwasi ndumba te. Lelo voilà. Mwasi son aza célibataire, aza na doko bimane na mibale ata 10 ans. Aza doko bimane mibale ata 1 million. Mais loko la chimène a komisa ki ango ke soki o bimana mibale ende o komi ndumba, se ki yende chef ten. C'est que yende certain na bango. Pour chimène, mi bal e belo pima na bango wana eza na mon côté oyo abimisa ou na miso abatu. Azate. Chimène. Yo ya ousa ki vantar ou nga na milieu na yebana chimène ou yebana selon yo. Otia ba cœur na mon na bino po na ligi ma je bloke. Yebana chimène selon yo. Nga na yeba ou na sima ya bati ozala ki photocopie ya bati. Oye na internet. Heureusement, chimène ou bandi ki combattante. Tellement aux qui n'a besoin y a succès aux bandits qui combattent kakayo dans émission kakayo dans émission y a prière nam kaka urbain chimène aux arrières qui coloca combo banda kala complexe à libella bon chimène en bas si baso bimana milieu yo zala qui te chimène en bas si baso la dans la milieu yo zala qui te chimène aux zala qui te ma chérie aux zala qui te Er batu bazo tanga ba fiyo ba sala ambiance na milieu chimène no tikala kozala te, ma chérie. Vraiment, eza na nenga mabete chimène, eza na jalousie, tenga na koza jalouse na ote. Bo chimène, depuis to vanda mokide banda chimène, nga na lala nanda kuna yo une fois. Mais na tikala, o tikala jamais ko héberge nga. Mbongo na yo chimène na boya na nga kozwa mbongo na yo po oza bidiobe la. Voilà. Yo ofute la nganda kute chimène. Yo pesa nga mongo to liye sa nga bana te chimène. Nga na liye sa o bana. Chimène. Nga na garde la ou waren 6 mois nanda kuna nga eur ozo vanda ta grini. Eur ozo loue chambre na grini. Eur o longwe hotel o linga ki o mi bo ma po na mobali. Mwa la mundi bu. Lobe. Oyo mouyibi ya biloko ya Amazon. To komanda ka ba moto ba nini ya Amazon. Nga na bundi. To sou le chambre. Chambre, chimène n'est pas abattu. Chimène, au moins, il y a un mot. Au moins, il y a un mot. Parce que chimène, il y a un mot. Chimène, il y a un mot. Mathis, ça volume, tous les gars, dans la position. Il y a un mot. Chimène, au moins, il y a une vie, au sac, la vie. Au moins, il y a un passé, il y a un été à Kabiso. Été à Kabiso. Sauf que vivre ma camoua, ma peine à le passé, il faut être à yo. Au moins, il y a un tenga quand même à vivre ma camoua, bien tenga le passé. Il y a côté à Baninga. Ba petite, on a dit, ba yeba ke anga chimène. Er na zalaki, na galera boye. Na zekyo sa ki ndumba na nga, na zekyo sa boye, na zekyo sa boye. Me lelo na zui mopal na nga na vandi. Toko ndi mayo. Me ko yana ba trafikte. Ko yana ba trafikte ke nga vivi na nga pose. Nga na zalaki pia. Nga na kout na yebi ba assistante sociale te. Nga ba plasa ba na te. Nga na zalaki mtuwa mbongo. Nga na zalaki mtuwa kombo. Chimène otikalo za na kombo te. Otikala kozala na kombo te chimène nga olisa bana na nga te chimène mais nga na liaison mwana nga na zo pesa waren mbongo tous les matins waren po akende classe chimène po waren ozo kulganga lelo onga mwana nga aza na diplôme chimène mwana nga na diplôme aza na permis ana voiture bongo kami ana diplôme bimisela nga ba diplôme ango na mona ango chimène yo poto a la preuve. Bimisanga permis à Warren na mona permis à Warren. Bimisanga carte grise ya voiture yo sombe la Warren chimène. Mbongo o sala yo soi disant moto mbongo. Hein? Yo soi disant moto mbongo chimène. A venir nini ozo o prepara ki pona bana na yo chimène. Ponga na yebi ke mama responsable. Moi na soki a koki si 18 ans a diplôme quand même moi permis.
semaine. Yo yo ganga makambo a permis na a soki a 41 ans. Onga na zo leki sa permis semaine. Oyebi na ba aneni ni biso to leki sa ba permis madame. Oyebi? Semaine. Yo kapisoni ko sama. Ozo gangela makambo anda ku minazo comprendre semaine na vie ozo ya pasi. C'est normal oyo sa la publicité ya pavillon. Po vie na yo semaine zaki na nenga mabe. C'est normal oyo finga basi ya batu. Parce que yo tikala ko na mobali te semaine. Otikala ko na mobali te. Ata ba biloko ke lozo e pa mama ade simbate. Malgré que n'est pas maman de Okota Bachoko, Babtia Makam Nanana, Nakatia Yanzoto, malgré la Katoba Nzoloko, malgré la Tiba Pesaba poudre, ya soki attirant, soki nini, malgré la Pesaba Mai, Yakozami Bali Chimen, Otika la Kozoabe. L'Oba peut-être à Urban des Singh. Chimen. Mais yo zana drôle yo fin abatan lokite. Oyana drôle yo fin abatanga de Chimen, pour soki moutakota na kwanganga isayo. Nga loba na memayo, mena chika onde kuna. Na memayo, nanzimi nanga usaku na oboya te, nanzimi nanga. Lokola pakola nga mna memayo kuna, nanzimi nanga kasi na memayo. Me, nga na hibike eo na memayo nga na deja na mobali. Me yo okenda, ozui mobali na osava. Me nzima ke nga na kendo kota nda kwa nganga, na kota ba choko, na sokola boye, ba tira nga biloko na tira ba janjwa, muna katia libolo. Wow. Chimen, fonzima, ya kope ta histoire vraie. Il y a qu'on explique histoire vraie, Chimen. Qu'il y a qu'on s'abattre, qu'il y a qu'on s'abattre à trafic, Chimen. Il y a un trafic au sein de la montre, Chimen. Et là, quoi bien, peut-être, le bac est à fonfon. Fonfon, il y a une intimité qui est à l'ingo, Chimen. Pour mon bali, il y a un mois si, à quoi peut-être que tu as battu au côté de ça. Il y a une intimité. Pour fonfon, il y a un côté de ça. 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 Il y a un fonfon. Chimène. Donc, na évité au sac, comme on parle, ou à l'ingaka, moi si. A koki, kope sa, moi si, teke, ou melaka, ba djamba, to koti, ba djamba, na masoko, to, ou yébi chimène. Moi, maman, ou yaza responsable, à l'ingaka, moi, na. Yo chimène, ozo koti, ba djamba, ozo tiana kouchi ya chami, ya kami, chimène. Ozo tiana kouchi ya kami. Et yo mozo bete langa masolo, ozo yo kape sonite. Ona tiaki na kouchi ya kami. Et puis tu vois, maman responsable, maman responsable, Chimène, tu es responsable de la Chimène. Je suis responsable de la Chimène. Chimène, Kami est un peu la bana. Kami est un peu la bana, Chimène. Yote. Pour que tu aies un peu de la kisse, tu as un peu de la kisse, Chantal Bola, tu as un peu de la périatine, tu as un peu de la mutu okokipe si mutu te ni kami fwa lambe la yo kami fwa bayeleye kami fwa sa la menage so ki asali to betie yo mama responsable Chimen to moun ba trafik ozo sali la batou na internet hein? Ke nga malinga kabana na sala kaboy Chimen ozo kosa kosombruye na vite Chimen po yo kobangi sa mutu to bomape mutu te oza na elok pete tu na rien po mutu azala na elok o Chimen akoya ko ganga makamwandako epi ndako wangona be ngana mbongo na kuyosoma ndako na teshine. Ngana mbongo na kutambula na Clio 2T. Po Clio 2T za yala 1998 chimene. Bimi silanga ta Range Rover. Nandimayo. Me Clio 2T. Bimi silanga ndako msusu demenaje. Ngana singyo penda uluka ndako msusu. Bongo yosa ila makelele. Me chimene yosa na dro finga batu te. Ona dro finga batu babula te. Po bula numero 1 yomoko. Nangina tu no mutuna. Nangina tu no mutuna. Loba usako. Na mwana mwaso aza célibataire. Azo luka. Mobali oya bongi na ye. Na oya aza na mobali na kati akinda kulikangu. E pi azo bana mobali libanda. Nana aza bula international. Oh. Me bula eza ko aza na mobali. Eza ko aza na mobali usako. Eza ko aza na mobali. E pi aye ba deja ba je na ye. Chimène a kokaka kozala fidèle na mobalité. Yango ememela ba problème na dédé, yango ememela ba problème na fonfon. Yango dédé aboya kami, yango fonfon aboya mwa na deuxième. Po akokana ye kozala fidèlité. Po Chimène na réalité, je te montre ça que Chimène na réalité alingane ba jeune garçon. Bongo tata mukolo ana lokota kiwa. Chimène alinga osako, Chimène alinga kana ba jeune garçon. Chimène a l'ingaka ba garçon ba lata aspi, ba garçon ba lata ka ba kombo.
Chimène alinga kame mibali oba la ilo kwa sepele pa nekens ni yango wana. Chimène alinga kame mibali oba la ti kombo mwaba kom de garçon, mwaba ife miyake, mwaba nini. Chimène alinga ne ba kuna yeza la ting wana. Okobete langa lisolo, histoire na ye, lisolo vwama na nekens ba ya kanzambe ya poto nzambe na bango. Omoni ya, lisolo ya nekens, akuta nana nekens na boate. A sepeli na Nekens ba se changa ni ba numéro de téléphone. Nekens wana période wana zana mwa si na esuki na eti soukombo na eti soukin nani je sais même plus. Mamae, na zana na nga boyo makopa kendo tikanga na Paris, fona ke koutana na mobali nanga. Mama mobali non nini Nekens ba yaka. Nga pe zoba, loko la chimena zwa kinga zoba, donc ba mona ke fiyo yo zoba ntaba, na démarré pe voiture nanga na 23h chimène il était 23h na démarré voiture pe na kenda ko tika livraison na porte de Saint-Ouen chimène ata oboya ata ko wangana nga na za mutu mon na garda kanyo so chimène ba toto na tambola na bangonga na besoin ba audio te nyo so tuza na mutu nanga nyo so ezala kana mutu nanga nga na za lokola machine enregistreuse na kenda tika chimène la porte de Saint-Ouen. Quand Monica Zuma mobali c'est que Simbat. Le lendemain chemin na zonga yé moko makolo. Na butu wana chemin na sali programme azo ke kuta na les sous na Nekens atia répondeur. Nekens atia répondeur Blondine Osako. Aboya. Donc baboya e kana butu wana ya jour moko wana kaka. Oh, ba makambo na chemin Blondine c'est parce que ba comme sona pour sotanga te. Nga temps na vana na chemin ce qui va aller un jour lobby comme il répondeur. Hey. Yango na kenaki yango na. Donc ce qui va aller kaka batiki a komi abandonné. Obenga ba jo répondeur. Donc ba sokola e mana mute enzambe. Mais yango wana to memaki pa mama wana sokola ye. Ah e pa nganga wana. E pa mama wana to sokola ye akola ye ngonga na mema ye pa nganga. Et comment on a la même épanga qu'on a qu'il y a bâtisse ici. Oh, que tout ça là qui en gros, pour na yo. Ton même épanga, maman, wana po azaki ko lelande ni ni mi bali babo ya kaye, so ki banali lundi, mardi babo yye. Nana mouni ma copine na problème ya mou bali to kendeka kuna. Nande ke pa azaki ko bela, to logi to kendeka kuna pe alanda traitement peut-être ko bigi sa ye. Sko pende na salamade? Te. Na salamade? Et comment on va na kenda ki kuna pona kendo o pona kendo simba ba kisi kisi nini nga na za kizia na mubali kisi nini no kisi ba kuna nga kisi nini toke kuna tokenda pona ye ba choko akota kuna ye moko ba poudra zwa kuna ye moko ba jajombo ba tienda li bolo ye moko nga ite chimene nga te mama wana ndo chimène yo moko ngati chimène donc vous yo finga patou chimène yé pas position chimène yé pas position ko finga batou na sentiment pe biso tout oza na ba vie a bien te nanzini biso tout osala ba makambo moko ya logique nanzini biso tout peut-être to trompa pe nanzini biso pe to bimana mibali kili nanzini chimène yo oza na ro finga moto te yo oza na ro finga moto te chimène na préféré ko tout moto so finga yo te po oza mote mama pe chimène oza mote mama pe omoni na minuto ba bando funga na bango na internet chimène bazala ki na makambo ozwa ba mama ba tuté ba papa ba tuté yo kota buzo ba na kati ozwi ba photo ba tuté otie ozwi ba na ba tuté otie mais lobi na direct na yo zo le bonga yi vraiment moto azo funga mobali ya moto se kazando ki donc yo za ndoki po yo moto ba na azala ka vrendo ki. Mais donc, on s'en doki, chimène. Au moins, peut-être, maloba, na unyo, tozo, mi finga, yo, moko. Et on s'en doki, pour yo, lobi, ko, moutou, soki, atie, mobale, soki, a fini, mobale, abatou, se, kazan doki, se, ki, yo, s'en doki, yo, mobale, anani, o finga, te, chimène. Yo, mobale, anani, o finga, te. Yo, mobale, anani, o tia, ba, foto, ya, batou. O, benga, mobale, nanga, jikolo, azaki, kolinga, ou, me, mama, falon, se, pe, la, koutunda, azaki, kolinga, ou, falon, zima. Mais, o, koma, na, erreur, na, vite. Falon, zima, koutou, mama. Yo ozakuna yo kaka onga na bali sa patu chimène yo bali sa deja nani yo mo bala kati yo mo ata anniversaire a mwana moko te otikala ko fete na vie ata anniversaire a mwana te me yo mama responsable ata vacances otikala ko mema bana na vacances te chimène soki tembe bimisa ba photo bimisa ba photo
Nanina tanga komo na ote na okato liloba mwa muke pona informe batu oyo bazo landa biso. Faites très attention avec Blandine Osako. Je suis une femme respectueuse puis une femme autonome. Na dépenda kana mutute. Soki na omela champagne na fongo la penda na mela na misu na binu. So na omela whisky na ko fongo la penda na omela na misu na binu. Bosa la ka très attention na ba legaso o bino bozo pousse. Ba bino ba faux profil. Ba faux compte. Oyo boye binga, oyo boye bivinanga. Fais très attention. Nazo yo kanende konanga mwasi na boye kokate maloba. So na ye lolobe na lolobe la bino eloko moko na vi na mwasa ba bierte. Na mwasa ba formule ya benkente ya 10 euros. Je suis pas dans ce genre. Na melaka whisky, na melaka vin, pe na melaka champagne. So nana besoin na ndenga mabete ne kunanga mwasi pona mela a plein live na mela ko pona mela deja. Na ko banga ka binote. Arrêtez vos conneries à la con, hein. Ba commentaire na bino ya buzoba yelo belange lote. Na sala ka musala ko le kakutu bana mibale bele na poto. Bosa la gaffe. Bino ba faux profil o bolanda abiso. Tango yo zo pousser likamo zo loba likamo na internet. Zala maye le tala attitude a moutou wana. Moutou o ya langwe masanga. To moutou a meli masange bele. A kouki ko pose ba question moko kouérante. Faites attention. Na bele liyo une fois, deux fois, trois fois. So continue na bloke yo. Je ne gueule même pas avec ta gueule. Na kagi ko mono na moutou. Na ko bloke yo na niveau numéro 00. Voilà. Ma chérie, toujours au caillou pour te clôturer. Au moni, ataba fingi, ataba loupi, hein? Chimène, au moni akoutoua, n'a qu'en au douceur. N'a qu'en au douceur, chimène. Et l'eau, quand on a le bon monde, on a loupi, qu'on longue, n'a ou internet, j'étais au longue, y'a solo. Mais Simba pe bamboua na yo. Simba bamboua na ou ba faux compte na yo, wana. Simba bango. Parce que maman, n'a pas faux compte na yo. N'a na yé bisak yo. Au moni, chimène, je t'avais juré sur la tombe de mon père. Ceux qui ont continué la combo, n'a place ni place au kokende na koluka yo. Ata ou bloke nga, ata ou sali nini, place ni place chimène ou kokende na koluka yo. Siko na zo ye biso di susu, na ebe mba papa nga wakufa chimène, soki ou simbi ba mbuwa na yote, ba fo konti na yote chimène. Ha na ye na moutou soute, hein? Po ne formasyon na ou chimène atika li moutakala, e la person. Ye lo na mdaku na yo. E la person, aza mouta mediate, manen ba ou soutene ye. Ye moko nga bongo la wakwa ba fo profil. Mais assez mango. Bon, si même toi qui n'as moni, oh, pia, wanande nanda kuna yo. Wanande nanda kuna yo, na miso mbali na yo. Parce que là, na kena ou gentil, chimène. Na kena ou gentil, na bimisi kombo a bibi. Po, na ibi ke vye nanga. Mais chimène, ba kombo msout na yo, na yo bimisi lango, na miso mbali na yo. Na yo bimisi, ba kombo na miso mbali na yo. Parce que yo, ndo loba ke, nga na ibi likuta na yo, chimène. Na ibi ko kende pa, epa ya, yorba kuna, kendo kosa, o nga na bima jamais na ba kombo la braza. Nga na bima jamais na ba kombo la braza. Chimène, ko bosa na te papa ya masi pa lezo. O a récupéré ki yo eur outa ki nante. Oyo, oya ki koko sa nga, ono ko longwa na nga nante, na ye awa. Me mwana na yo kami ya fongo langa ki eur longwe nante, kota li ba le papa moko na masi pa lezo. Oh. Papa wana asala bino misère, azo nyoko la bino na bana kuna. Azo nyoko la bino na bana yangonde, ukina ki papa wana na masi palezo, oyimbangu na evri. Shimen kobosa na te. Shimen umoni makambu na yo mususu, bana na yo kande ba bete langa vina yo. Yali tonton de Shimen, attention. Shimen. Nga bana na nga batikala kotambola na ba tantante. Me yo bana na yo, ba tonton de Shimen ba mona ebele. Chimène Keba, Chimène attention. Donc, au lingate, que na belle la ou li poma penda na ya, ponga na kouya na internet na kouya penda e pa ya urbain. Na kouya e pa ya urbain, après na famille urbain na kou luka pa toutou Chimène. Keba na moutwa pata mina sima Chimène. Keba na moutwa zo luka sucete. Boyo lo bat yo kou fou langate, maman kou fou langate te. Wana na bezon fou langate pambila. Yo kou fou langate pambamba. Biso ba tout fou langate. Bon, Chimène, on n'a rien. Chimène, vous voyez, Chimène, au moment où on finit, on a un macaque, on a un sidatique, Chimène, on a un 52 kilos, Chimène, on a un 45.
c'est pas la quand de la maladie wana et oyo evimbi sakayo chimène. Pour yo souto meliki c'était ozonga na 42 kilos. Chimène, vérité bonne à dire. Chimène et loko evimbi sakonde baki si omelaka cortisone. Et loko et telisaka onde cortisone, chimène. Yo soke cortisone te chimène ou pesaka 42 kilos chimène. Ba photo bat balaki sa nde vrai, ou sa qu'on a expliqué, nde vrai poids ya chimène. O yebi chimène, ou sa kou. Oui. Ah, Monica Zimbi wana se kazobela. Chimène, soki kaka omoni nzoto na ekomi mwa bia, soki malade longwe mwa moke akondaka. Nde akomi na video, ote na kondi mwa moke. Na zalaki na hôpital, chimène malade na ye zalaka, soki malade zongi makasi nde akondaka. Aza obligea mela bakisi, bakisi wana ya onde Zimbi sakaye. Donc chimène ngana upwa moko. Butu eko saote. Ba butu na ula takawana chimène eko sayo te. O mobali ya boya upona butu wa kanisa zo lata kushu. Wolo e. Eko saote. Parce que sa koshite la fete mouni ndiye. Nao kena yi, c'est-à-dit nao kene na douceur. Nao kene na douceur chimène, nao kene na douceur nuance. Nao kene na douceur chimène. Yo osako na yebite. Lelo osako yo ozana master na ubo stambolaka. Ozana mobali na onandako osako. Master zo ye biso ke boya mobali na kendo bimana ex. Me na si ma même master wa zo ye biso kende na ex nzo ka kenda ko lale pa ex wana. Asenga ka ex ba si ba ye ex asimbi masoko boya moni mutu alati kush ex abengani ye. Ezalaka. Suka. Osako ezalaka? Ezalate. Babi ba verite verite boko retrouve toujours en face en live avec Blandine Osako. Votre humble servante. Ma chérie, moi, l'ilo basu, kapoto kata, comme basu, ma comment réclamer batona biso, ketongo etani bala la ta moi 3 heures du temps, le tabac eba misala na ba ou. Et l'ilo basu, gana ou l'obaka ou sa kwa, si me en azonga na eka na internet, loko la bandi, asile sa makambu na ye. Nga l'ilo, si me na kenu malimbe, na kenu malimbe, bandi la sou vocal, bandi la sou vocal, tinda suba foko na ba finga mukolwana nde manuel lobi ke foya opeta yo nga moko penza soki lingi manuel na ye na zio penza na gara na kitika ona sentiment nyonso me ke baka ka parce que zala ni maladie bazoni muto kufane kalate ko soki obeti eloko alinga ka ba beta ye le chimène ye ba ngo bien soki batu baza ba bula yo za bula numero 1 soki batu baza ba ndoki yo za ndoki numero 1 Soki bat ba simba kisi, yondo simba kisi ya li bousso chimène, tu es pas une fille de bonne vie, ou kola na pasi, ou sa na vie a bien dit. Ou biman na mi bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tu es mauvaise. Batoutou ba tambola na yo chimène, ou mona ba on ba bese ki yondo za ma be chimène. Boule international. Oza chef ten ya ba boula wa yo chimène, donc yo za na tro yo finga batouti. Et puis, au moins, il y a un lobby. Il y a un lobby. Il y a un lobby. Emmanuel, il y a un lobby. Il y a un lobby. Il y a un lobby. Sauf que c'est Bérité Chimène. Il y a une adresse. Il y a un lobby. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon. Il y a Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma famille, sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combat, je suis en train de me faire un peu de boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengia Combat TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama Bonjour,
Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.